Baninga bamusicien mpe bayaki bas'approche vers yo. Si. Si lelo boza en bon terme na bango nyonso to bamisusu tema bamoni ke succès eza pene su te, bayebeli. Non, eza justement ke na ngai naza na ngai ye oyo aza camarade na ngai, aza camarade na ngai, oyo camarade na ngai te, ye moko Nzambe ayebi. Comprendre ndesi mosusu nalandaki bato ebele babengi be ngai babi ah bamasano bando ozala na bango, totali bango na Poto, basali mission moko na TikTok, bazoloba, bazoparle n'importe quoi mpona yo. Ngabi non, y a pas de problème. So baloba bali n'importe quoi mpona ngai, eza grave te. Mpa na ngai, ngai mpe nazotravaille. Bango so baotravaille, baza bamandia, basala bakimandia. Mandia. Comprendre, ngai naotravaille na bosser, naza musicien, comprendre. Donc ngai nakokende Poto te na nkombo oyo westaki ngandi te. Nakoke Poto, nake beta concert, si tu finis là-bas, je rentre à mon pays, tu vois. Donc ngai na musicien, naza musicien moko boye te ke nakendaka so namoni moto mo boye nakoma olandaka ye président, président te. Bayaya, botika biloko wana, comprendre. Nous allons arriver. En plus botika kotangaka nkombo na ngai. Bafani na ngai trop baregretaki na comportement na bino, mapipo yorobo. Mais bamasta na Comprendre? Boleki na émission, bosala émission ya TikTok na TV, na TikTok, bato ebele basepeli na art wana bosali te. Mais bango bakomi bavandi, basali likita, bakomi ofinga ngai, bazotonga ngai na oh, sikoyo ngai baofinga ngai sikoyo bango balingi na creve na pete baplan. Donc oh, moi je travaille ici, nazobose dire naza kitoko, donc naovivre yo Oh. moko omonaka, donc naza bien. Non mais sérieux, donc c'est Donc naobeta bandule. Bafélicita ngai, lobaki ya so babengaka ngai te westa bajango obeta, nabetaka ndule. Comprendre, mais bamisusu, bino mosusu boke bapoto, ozwi no telefone, ozolanda no motu moko beve na ngai ya palin akoya plus ngai boya ngai nabeta na air victime o toya tosala new style of Congo. Mais bino yo yorobo okomi okende epa prêtre mpo bamemi yo Poto, okomi ofinga ngai na Poto. Ah. Hein, c'est pas bien, na regretté, mon frère. Parce que yo ngo Ah. okota F victime, badiabolisaki okende. Ngai naza parmi ba grand artiste na air victime oyo basollicite ngai, basuli batinda champion Chubu na bosani te, napesi bao mbote na partir ya Poto. Comprendre, tozalaki ngai, mapipo yorobo, baye non botinga ya tosala move na biso bonini. Mais tiko lelo bokomozwa telefone, bokomolanda Fali, c'est mon grand frère, vie na ngai ya sundi ya palin, comprendre, nakodi pa vie tala boye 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 boye, je vais travailler, comprendre. Pour le moment na concentré makambo na nga to batuni bino à propos boke boleke mission biso, bosa bemission na bino ya TikTok, boloba oloba na nga westa moto abakwiti westa libu, ah, westa. Pourquoi tu parles comme ça? C'est pas bien, rasta, comprendre. Moi je suis rasta, je suis pas babylonais, comprendre. Na musique tobeta musique, naza na voix qui cloche. So botie freestyle boye, na obeta bino, bino mo boye binga kutu nabokolaka bino. Hein, c'est pas bien, mon frère. Botika oloba bakombo na nga. Moi pene eloko eloko naleki na émission, bato tu balanda ngai partout dans le monde entier. Babi westa ofinga bamasa nango te, nafingi mpe bango te. Mais nalobi kaka soki baovivre, bavivre bien, batika koloba ba n'importe quoi. So batuni bango à propos de mponga mpe na armée na Poto, na armée kutu ya mabe kutu batog live baza na comprendre. So sikoyo bayoka bongo bakute babandomena na biso, bango babomenase bango, omona yango te ka ebota bamakambo boye bizarrement. Nga na otravaille awa, so batuni nga propos bamasa na ngai na biso, bon, baza bien, tobenganaka, ezalaka bien. Nde nsima asanga mapipo atindelanga la nde nini nakoka te, atindelanga mbongo, comprendre. Donc ndenge atindelanga mpe mbongo mosege, babenga mpe bato, ah, natindelaki bambongo, lui il crève là-bas à Kinshasa, omona yango te bizarrement. Donc, rasta. Voilà, Donc, ouais. Déjà, weta bajango azali, donc nazali na otravaille, nazobeta na ngai, donc nazalanga bien, nabetala nga miziki na nga, mongongo na nga ezali ovani. Voilà. Give me move your body, dance on you. Ma mère appelée depuis nos chanté, ma mère a fait mais ça pour battre, battre, champion de toute catégorie, combattu la guerre, son bas de son de Yavaji Dio. Imbécile, nyamba bamandia. Eh, nzembo. Oye boyemba te. Boye mise mo batila bino baototine. Donc, bokokaka makambo te. Bango mpe na concert ndenge bayembaka na studio, na concert mpe babetaka bongo, mais bayembaka bongo te. Nga nde nayembaka nde nayembaka na studio, nde nayembaka na concert, comprendre. Nde mwaso nde po oyembi mpe awa. Naloba ye. Nakaka ye ah, mwasi ya butu kindumba kindumba ki oyokani na oyemba. Kindumba efutaka, kindumba ebomaka, kindumba. Donc voilà, ninga bamusicien mpe bayaki bas'approche vers yo. Si, si. Ti lelo boza en bon terme na bango nyonso to bamisusu tema bamoni ke succès eza pene su te, bayebeli? Non, eza justement ke na ngai naza na ngai ye waza camarade na ngai, aza camarade na ngai, oya camarade na ngai te, ye moko Nzambe ayebi, comprendre. Ndesi mosusu nalandaki bato ebele babengi be ngai babi ah, bamasano bando ozala na bango, totali bango na Poto, basali mission moko na TikTok, bazoloba, bazoparle n'importe quoi mpona yo. Ngabi non, y a pas de problème. So baloba bali n'importe quoi mpona ngai, eza grave te mpa na ngai. Ngai mpe nazotravaille, bango so baotravaille, baza bamandia, basala bakimandia. Mandia. Comprendre, ngai naotravaille na bosser, naza musicien, comprendre. Donc ngai nakokende Poto te na nkombo oyo westaki ngandi te. Nakokende Poto, nake beta concert, si tu finis là-bas, je rentre à mon pays, tu vois. Donc ngai na musicien, naza musicien moko boye te ke nakendaka so namoni moto mo boye nakoma olandaka ye président, président te. Bayaya, botika biloko wana, comprendre. Nous allons arriver. En plus botika kotangaka nkombo na ngai. Bafani na ngai trop baregretaki na comportement na bino, mapipo yorobo. Mais bamasta na Comprendre? Boleki na émission, bosala émission ya TikTok na TV, na TikTok, bato ebele basepeli na art wana bosali te. Boya bandeko na ngai, ngai nafingaka bino te. So naleki émission, so batuni ngai à propos de yorobo, propos de mapipo, natuna na baka bamasa nanga baza bien, baévolue bien. Mapipo atindelaka nga mbongo tout le temps. Mais na regrette fort, bakinois tout, vraiment bato ebele na Poto babengi nga, babi ah, mais boza bobebani na bacamarade onga bi non. Nalekaka, nakumisaka, naleka na bémission, nakumisaka bango. Soki moto akofinga bango, nga na contraka bango, tu vois. Mais bango bakomi bavandi, basali likita, bakomi ofinga ngai, bazotonga ngai na oh, sikoyo nga baofinga ngai sikoyo bango balingai na creve na pete baplan. Donc oh, nazo, moi je travaille ici, nazobose dire naza kitoko, donc naovivre yo moko omonaka, donc naza bien. Non mais sérieux, donc c'est Donc naobeta bandule. Bafélicitaka ngai, lobaki ya so babengaka ngai te wesa bajango obeta, nabetaka ndule. Comprendre, mais batutu bino mosusu boke bapoto, ozwi no telefone, ozolanda no mutu moko beve na ngai ya palin akoya plus ngai boboya ngai nabeta na Air Victime o toya tosala new style of Congo. Mais bino yo yorobo okomi okende epa prêtre mpo bamemi yo Poto, okomi ofinga ngai na Poto. Ah. Hein, c'est pas bien, na regretté, mon frère. Parce que yo ngo Hein? kota F victime, badiabolisaki okende. Ngai naza parmi ba grand artiste na Air Victime oyo basollicite ngai, pasuli batinda champion Chubu, nabosani te, napesi bao mbote na partir ya Poto. Comprendre, tozalaki ngai, mapipo, yorobo, baye non, botiya tosala move na biso bonini. Mais tiko lelo bokomozwa telefone, bomolanda Fali, c'est mon grand frère, vie na ngai ya sundi ya balin, comprendre. Nakodi pas vie, tala boye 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 boye, je vais travailler, comprendre. Pour le moment na concentré makambo na nga to batuni bino à propos boke boleke mission biso, bosala émission na bino ya TikTok, boloba oloba na nga westa moto abakwiti westa libu ah, westa. Pourquoi tu parles comme ça? C'est pas bien, rasta, comprendre. Moi je suis rasta, je suis pas babylonais, comprendre. Na musique tobeta musique, naza na voix qui cloche. So botie freestyle boye, na obeta bino, bino mo boye binga kutu nabokolaka bino. Hein, c'est pas bien, mon frère. Botika oloba bakombo na nga. Moi pene eloko naleki na émission, bato tu balanda ngai partout dans le monde entier. Babi westa ofinga bamasa nango te, nafingi mpe bango te. Mais nalobi kaka soki baovivre, bavivre bien, batika koloba ba n'importe quoi. So batuni bango à propos de mponga mpe na armée na Poto, na armée kutu ya mabe kutu, batog live baza na comprendre. So sikoyo bayoka bongo, bakute babandomena na biso, bango babomena se bango, omona yango te ka ebota bamakambo boye bizarrement. Nga na otravaille awa, so batuni nga propos bamasa na ngai na biso, bon, baza bien, tobenganaka, ezalaka bien. Nde nsima asanga mapipo atindela nga la nde nini nakoka te, atindela nga mbongo, comprendre. Donc ndenge atindela nga mpe mbongo mosege, abenga bato ah, natindelaki bambongo, lui il crève là-bas à Kinshasa, omona te bizarrement. Aya rasta. Voilà, ça se voit que déranger makasi acte baposé. Ouais, te, ngai déranger ngai te. So navandi nde bato babenge ebele. Comprendre, ngai nayebi ko bacomportement bamasa na ngai. Toye, tovandi esika moko, comprendre. Nayebi bino ensemble. À l'époque na Congo Media Channel, pas DJ Amarula wana oyo ye ya ye bozobwaka tout ça. DJ Abdul. DJ Abdul, Abdul, voilà. Abosani te, mpena pesi mbote papa Enjo. Voilà. Depuis l'époque, donc bamasta pene ya kala wana kaka bonoyokana te kala, oyo ezalaki bozobwaka pena na complicité. C'est la famille, c'est la famille. Mais ngaka lelo nakoloba, ngai lelo oyo nalobeli na plateau na yo, nalobeli mpo parce que bato to babinanga wesa mpo ani olobaka te. Bamasa na yo baoloba, bazoloba babêtises mpo na yo. Bavanda nyonso, bafai na barestaurant mo boye, babandi ofinga yo. Biso tozotala yango na baréseaux sociaux. Ngabi ah, c'est vrai, bon, ça va. Ngabe lelo nataki na expliquer na bango soki émission oyo eleka partout dans le monde entier. Wesa Bajango azali, donc nazali na otravailler, nazobeta na ngai, donc nazalanga bien, nabetala nga miziki na nga, mongongo na nga ezali Voilà. Give me move your body, dance on you. Ma mère appelée depuis na chanté, ma mère a champion de toute catégorie, combattu la guerre en bas de son de Yavaji Dio. Imbécile, nyamba bamandia. Boyemba te, boya mise mo batila bino bautotune. Bokokanga makambo. Autotune eza instrument, eza nango mabe te. Na bastudio bamise ebele basala ya autotune, eza nango mabe te, eza ke non. Mais babetaka yango mpe na concert ndenge bayembaka na studio. Na concert mpe babetaka bongo, mais bayembaka bongo te. Nga nde nayembaka na studio, ndenge nayembaka na concert, comprendre? Nde mwasi nde mpo oyembi mpe awa. Naloba ye nakaka ye, ah, mwasi ya butu, kindumba, kindumba oyoka nde na oyemba. Kindumba efutaka, kindumba ebomaka, kindumba. Donc voilà. Change. Prenez la chanson Paka Juma, to pe mo moke po tension ezalaki vraiment makasi, artiste a parlé à cœur ouvert. Tozonga bo tokota sikoyo na zone ya turbulence oyo nalingaka mwa trop. Masolo obete eza vraiment vraiment ebele na artiste. Ça se voit que il est vraiment choqué par rapport ya acte bandeko mosusu baposé contre ye alors qu'azala na bango bien. Avant que tolanda nzembo, je tiens comme ça à souhaiter un merveilleux de bonheur, joyeux Noël na honorable, hein, honorable Darine Mouchila. Donc je pense que baélection eleki kitoko, bonne chance, tozela kaka résultat. David Mukeba Kalengai. Voilà, chez Bi José, chez Espace, chez Bi José na Bandal, hein, sur 8 décembre, liboso ya Saint-Georges. Nema Jojo. Donc liboso ya Saint-Jean, espace chez Bi José, bokende restaurant bio, bolia bio, terrasse eza wana, mamutu kitoko. Prenez le titre Paka du morceau tout juste après avec West Abadja. Voilà, donc nous sommes de retour sur ces plateaux, mesdames et messieurs. J'espère que cette chanson vous a fait énormément plaisir à la maison. Nous sommes en direct sur Mesdames Télévision, mesdames et messieurs. C'est l'émission Buzz Star qui est présentée par Gay Bora, les Journacro, votre frère. Si c'est pour vous la première fois de nous suivre, c'est une émission socioculturelle qui a pour but de promouvoir la musique urbaine de nos jeunes Congolais. Donc voilà, vous êtes jeune, vous êtes artiste, peintre, designer, infographe, vous voulez venir passer pour faire connaître vos produits ou vos œuvres. Contactez notre numéro que vous de l'écran, appelez-nous, écrivez-nous sur Facebook, nous allons être en contact direct avec vous. Nous sommes avec West Abadia, mesdames et messieurs. Et là, il a parlé à cœur ouvert, alobi, to comprendre que ma meilleure amie ya lelo nde bakomaka benemi ya lobi. Hier, omoni bango wana na clip ye na master na ye yoro, tout en collé. Qui aurait cru que lelo bakoka babeba? On a beaucoup de choses à se dire. FKS, nous allons entrer dans notre moment de turbulence. Il y a ba photo. L'artiste qui va reposter ba photo moi wana, yo otala bilongi wana, okoloba moi liloba sur la personne. So boza la relation ya bien, olobi. So pe na nzembo na ye moko osepelaka nango. Okosala Ba artiste congolais ya biso. Ah, ya Congo. So boza pe na souvenir pe moko ya bien sur l'artiste. Ouais, y a pas de problème. Okoloba. FK, si on peut commencer avec la première photo. Voilà. Ouais. Photo ezalaki wapi mpe eza wana, eza na occasion nini? Ah, wana ngai wana la Valtina. Ah, mwana yango aye mabe. Ah, wana mpena, ah, wana. Osala mwa couple na wana osala na nzembo wana. Il faut travailler si tu veux évoluer. Hey, hey. Faut pas trop rêver. Bouh! Faut pas trop rêver. Wana pena kumuntima la valti mutu moko bien. Yesu na bengi comprendre 1000 $ ezangaka te, 500 $ ezangaka te. Donc wana pena kumuntima. Souvenir ya malamu ozala nango mpona nzembo wana ya mwana yango, parce qu'à l'époque esalaka succès moko immense. Souvenir ya malamu otika yango ya nzembo, soit ya feat, collaboration na bino mibale? En fait, ntongo la valti awuti Canada, ye enfin naye na Kinshasa, babenga bamisie ebele, vraiment baanimateur ebele baya bayemba, comprendre. Nga kuku nazalaka mpena fatigué, nalalaka. Abengaka ngai, abengaka ngai: "Oza wapi?" Siko ntongo bango baoyemba, la valti ye convaincre ye te, comprendre. Siko ntongo wana ye nakoti nayambala moko: "Oh, mwana yango aye mabe, aye." Nata boye na bando oyemba, nakangi miso, nata boye bato bando osepela bamo, tokomi bapire nga na ye. Comprendre. Donc souvenir na ngai yango wana. Donc esalanga bien. Toyebi, tobeti, babenganga. Donc c'est là, c'est notre frère. Ok, donc Lavalti kiti mpe ezozela yo, aza na kina? Ouais, azalaki na Canada. Ye déjà napesi mpe bambote. Ye tosali mpe album moko nga na ye, tobeti ni album bientôt. So Nzambe asungi, donc ebima bavrai chanson toyemi mpena. Donc babiloko moko bati wana mpena kumuntima. Laval. Lavalti, tozela yo mpe awa, toyebi ke tosala yango bien. FKS, deuxième photo, comme ça to développer, voilà, oyo eza. Oh, Ligue 5, ah, Ligue 5 yes I. Ah, my brother, this is my niggas, my family, yes I. Ah, yes I, voilà pena wana mutu nanga. Donc ye pena, donc ah, yeah. Ozana koza nzembo nini? Eh, nzembo oyo eza naboma ye, soki nabala ye, soki nabala ye. Naposa nte napesi mbote Dudus, BM. Donc bato ozalaka na bango, King Chris Kingombo. King Chris, voilà, ouais, qui était là. Baboule. Donc ça, c'est la famille. To la raisonner mpe na basérie wana. Donc ezongisi yo. Wana kuna wana succès po wana kuna beti deya paka juma. Ah, c'est fou. Récemment, on était avec Luc 5, abeta, azali na témoignage ya bien sur yo. Wana masa na ngai, baba wana mpena bato na nga. Luc 5, c'est notre frère. Ah, ok. Donc voilà, bit émission ezalaka yango, toujours rappeler yo makambo, oza vraiment au sentir vraiment à l'aise. Donc voilà, FKS, on va évoluer avec la séance des photos. Voilà. Wana. Viens na bino. Oh, grand prêtre wana, prêtre wana, vieux, vieux, donc Aigle Fally Ipupa. Ye mpe souvenir eza to? Souvenir ezali ko ezali ya ntina bato na ya na Air Victime. Ouais. Ye moko leader atindi mutu. Atinda mpenza bachampion Tubu Sule. Donc napesi bango mbote. Yorobo nde moto aya nde: "Oh non, tosala bango na mabibu, tosala new style, kokende te." Mais ye moko Yorobo, ye kuna komolanda Yorobo Ipupa. Mais wana kaka vieux na ngai asundi, vieux na ngai ya ballet. Donc vieux mpenza, donc. Mais edérange yo te ntango omoni bamaster na yo bamemi bango na poto? Mais esengo esalanga, esengo esalanga, esengo edérange nga te. Ezala mpe yo mpo kende na place. Na mpe na raté combien de fois poto na Alde la Gombe, na city française, na raté bapoto combien de fois. Donc poto na baprojet nanga na Laval ti tokebetala bacanada wana. Okima te? Ah, biso boulot eza awa ti, boulot toliaka nde awa ti. Boulot, donc wana mpenza vieux, donc vieux na ngai ya palais ya Sundi, donc vieux na biso ya Bandal, donc ngai mwana Bandal. Donc vieux na ngai. Bato baoréagir, bakoma babi lokola Fally amemi Yorobo. Yoros poto, pourquoi pas kokende baFerre mpe amema o mpe ata États-Unis? Ti eza wana Ferre mpe aza vieux na nga, Ferre aza mpe vieux na nga, comprendre. Fally Ipupa aza vieux na ngai ya Bandal, comprendre. Via quartier. Ya quartier, donc ya veni moko. Donc ye vieux ayaka chez biso, ayebi basere na ngai, ayebi bagrand frère na ngai, ayebi ngai, comprendre. Somoni bato tu oyo Fally amemi na poto baza bagrand frère na bamasa na nga. Donc c'est ça. Donc eza o te nini, rien. Aza vieux, soki na vieux aza na Kini, soki na kili ye, ayebi Wesa Bajango yeyo. Mais souhait eza mpe ke un jour mpe amema wata mwa mikili, esala mpe mwa bien tant que petit na ye. Bon, kotie wana, mpo na ngai nanu nao raisonner na makambo ngai naza nango. Comprendre, soki nabike nakende pa vieux, nasenga ye, vieux memanga na Poto, ya pas de problème, nayebisa ye ya omema nga na Poto. Comprendre, mais pour le moment nao travailler na concentration ya baesprit na nga oyo esengi nao nasala. Moni, après Paka Juma, fo nasala type mosusu, mpo nga tongo okende Poto nzela mana bapipo, nazalaka na mbongo ebele. Comprendre, mapipo alela ya tokende, tokenga bi te, yokende, nga nabwaka non. Comprendre, mapipo akei. Comprendre, nga nazali. Donc eza nango po koke Poto, eza nango te ke Poto eza paradis te. Eza mpe enfer te. Ya nango so mpe biye Poto, bato bakokende yango pampamba. So concentre, ata yo moko mpe okodi na Poto, po bato ebele bakoka Poto, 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 lisolo ya Poto. Bakati batakura. Obandi kobie te, bandi Poto courant. Continue. Nasala wana masalanga Aram Luboya. Kala mingi te. Donc faut mpe clip ekoma oleka awa. Ya clip de ebimi déjà. Déjà ebimaki déjà. Arem Luboya sali mon frère. Donc wana eza mama na nzembo, toyembelaka nzembo ya bato oyo bavelwa na Poto. Ça to couper na orasi, bato badécouvrir, batélécharger. Balobaka bamusicien, balobaka bamusicien soki bawuti Kisasa, soki bakei Poto, bakomaka bakotia, bakomaka bakotia. Nzembo Afrika msaka bon. Esalaka mwa otongo tosala nini wana lamusi mabelelize eteko wowowowowo bokilaka lokondo tamemila meneja kangunje mama wololololo mama. Balobaka bamusicien soki bakei Poto, bakomaka baclochard yeye. Potongo tosala nini, eza nzembo moko tosalaki yango, na créaki kaka justement na studio quoi. Esimba mpe. Donc kala mingi te clip nango ezobima, nabosani te, napesi mpe Arem Luboya bamboti quoi. Donc c'est ça. Voilà, ça se voit que l'artiste est vraiment toujours en forme. Donc talent esila te, talent ezali, bosentir azofongola voix. Donc nanga moko naza ébloui, je suis ébloui par sa voix et c'est vraiment une bonne chose. Déjà, quels sont ba projets à venir? Bato bazela nini mpona artiste? Baconcert ezali, baprestation ezali, pesa programme. Tozobetabeta déjà. Eloko ezwaki mwa barepos, tozwaki makambo ya bapropagande, tu vois. Sikoyo pour le moment tobandi sikoyo baactivité, tobandi déjà kotravailler déjà. Ndesi lobi naza déjà lobi na nini, na Ncelama, na non, Kikole, bana Kikole, bana Maluku, naza na Centre culturel de Maluku. Na obeta wana lobi. Donc à partir déjà ba 10 heures déjà na ozala wana. Donc bana Maluku, donc ozala wana lobi. Donc artiste na bino, Mister Paka Juma. Bana tu ya Changu. Bana Changu, donc Nganda Yala, Kikole. Donc lobi na kobeta lobi na Maluku, na Centre culturel de Maluku. Na ozala wana lobi. Bavrai chéri, babeau garçon, donc baprêtre, bachef coutumier oyo. Obenga na bachef coutumier. Oyo Maluku wana. Donc bango nde balingaka nga mingi. Bamasa na nga bajo bakozala, DJ Mbeli ya mabrada. Donc akozala wana. Donc ezala bien fort, ezala bien fort. Nabosani te, yo mpe fozala mpe, esala bien. Eza mpe nalobi na olasa. J'ai l'impression que bosani photo moko. Tobalancele artiste aloba na eloko moko, parce que voilà, etikali deux photos kutu. Wana photo nani? Ah, DDT leader. Ah. Le boss wana, patron na nga ti. Ondimi kaka patron na yo oyebelaki ameli yo mbongo te? Te, DDT amelanga mbongo te. Ah, bokabwana ndenge bien. Tokabwana mpe te. Boza kaka ti lelo? DDT aza, ntongo tosalaki Kinshasa, eloko ebomaki na Kinshasa, DDT alobaki: "Wesa Bajango, c'est mon artiste." Naza artiste na ye, mais naza artiste ya Kinshasa te. Sikoyo ekoti kijaloux, ntango baya bamoni ngai napesi makambo, balobi: "Non, Westa Bajango asigné kaka contrat na Kinshasa." Yango eluka baproblème, comprendre. Mais na boss na nga tozalaka bien na miniti oyo, so nabengi ye. Donc wana patron aleki tous les patrons ya balabel na mbongo, DDT oyo ate, DDT leader, ye aza boss. Voilà, FKS. Photo ya suka avant to jeter na bainformation essentielle ya artiste po to chute. Voilà. Wana nani? Ah, bon, abeti. Naoloba te. Abeti nini? Ping, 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 Voilà. ping, ping. Ah, ouais, c'est bien, c'est bien, nzembo eza bien, mais tomonana te. Par rapport à travail na ye. Travail, c'est du genre bon. comment? Aza mpenza tcha, c'est rasta. Il s'appelle RJ Kanira. Ah ouais, RJ Kanira. Bah, coup de chapeau quoi. Donc, c'est bien, nasepeli. Donc, namoni elongi nini, nayebi so yabi, nayebi ye te. Ah, wa fo. Nayebi ye, mais tomonana te. Mwa esaleli na ye na yo so bomixe, oyebi ke bokopesa mwa eloko mwa mpe kitoko. Bon, moi je suis là, moi je suis là, donc yo oza ouvert na bacollaboration tout. Ouais. Donc nga communication azalaka makasi ouvert. Eza nango te. Donc nga azalaka rancune te, on parle so oluki nga nde rancune, otuluki rancune na nga. Donc omemi olala wapi? Yo kutu mwa malamu ofingaka na yo te, baofinga mais orépondre bana ndenge. Non, même pas. Neti mikolo oyo moto akosala succès mikolo oyo, wolololo hehe, lolololololo hehehe, wololo na mosusu susu nakoki te nako hehe, mama na ngai na meka na ozolakisa wa ngai. Liboso osali yango siko nzembo ya Nzambe. Lolololo hehe, lolololololo na biso fi wana. Yo ozala okoti na nzembo moko nyonso ndenge kimokili. Te. Ah. Nasepelaki to nakei na boîte, namoki yoka, nayoka nzembo ya Nzambe. Nakei na baboîte ya ville, baobeta yango. Telenga bien. Babeta nzembo. Soki oke lokola bana bata moto, oyoka mpenza nakoki te, nakoki président Inosa. Namoni oyoka bango nyonso, oyoka mpe Gaz Mawete te. Ah, nayokaka bango ko. Nayokaka na telefone na nga, nazalaka banzembo ya bato te, nayokaka barap américain, bareggae. Delson Prefort. Ah, ok. Mais sikoyo na baboîte so nayoki eloko esepelisi nga, okopani. Soki nayoki nde naotadela eloko eza na game, ebongo koboya yango ngai to nabeta epaka juma, bato basepele na ngai. C'est ça. Ah, garçon wana yembi wana, bayoka bakrota koraman tu, ah, koboya yo pasi. Bamakitoche, tout le monde bafélicité ngai. Sikoyo bato baza bandeko na ngai. Toza bacongolais. Ouais. Voilà, tant totali photo ya RG Kanira awa, nzembo abetaka na bastyle ya amapiano. Yo apparemment yo nde motu yai oyaki na amapiano vraiment makasi awa na kimi, bato ebele bayeba yango peut-être te. Amapiano, ngai asala featuring na mutu na masala moko te ya Brésil, c'est un Brésilien, tobetani amapiano. Bato ebele bayeba te ke peut-être parmi bato ya liboso oyo bayei nango. Amapiano eza style na biso te, eza bato bayei nango na Kini. Bato baye nango na King. Bon, nga mpe bapesanga yango style, nga asalaka n'importe quel style. Oyo soki na rumba, o charanga, o Delson, o nga nasala style nyonso tout. Musique baponaka o te, o nalingi style te, comprendre? C'est bien, nasepela ya ndeko na ngai. Nzembo yango eza kitoko, nasepela nango, bato tout bazoyemba yango tout Omonaki après avoir kobeta style ya mapiano, bato bamolanda yango ebele. Ya mapiano euti kaka na nzembo na ye te, bato ebele babeti baya mapiano, bayusufa babeta baya mapiano. Balik 5 abeta ya mapiano, badakazar abeta ya mapiano. Bato ebele, Mabipo abeta amapiano. Depuis ntango azalaka. Ouais, oh, amapiano ebetama, bato ebele babetama, bages Fabilus, Ges Mawete babeta amapiano, Inosa abeta mpe ya mapiano, bato tu babeta ba amapiano. Eza style, comprendre? Sikoyo fo ozala sikoyo na esprit nango, ozoza na esprit nango te, orate. Obeta, obeti libanda. Donc voilà, nous sommes avec West Abadjan, mesdames et messieurs, nous souhaitons un heureux anniversaire à Noël Pinda. Donc Mwende, Noël Pinda, Mwende. Donc moi, Moulouba, solo solo ya Pembe. Donc je te salue, le vieux Papi Kakesa. Donc tozozela kaka appel. Papi, vieux Papi Kakesa. C'est que ekoleka bien et sans pourtant oublier Excellence Nana, hein, Nana Manouanina. Donc depuis Massimanimba, donc honorable Excellence Nana Manouanina, nous attendons toujours votre appel pour que Mambé Salema bien. Elvis Naka, les managers, les tout-puissants et sans pour autant oublier les boss Elvis Ngiama. Donc, il y a bango to manga na lemba trop. Ah ouais. Boss Elvis Ngiama. Ngiama, Elvis Ngiama. Les boss Elvis Ngiama, tu vu que moi appel et ça là moi bien par rapport à game. Alors ça tout comme déjà presque na suka et suis na mot de la fin encore s'adresser na ba fan na yo, bato basepela na musique na yo, bako retenir nini par rapport à passage na. En tout cas, Benda, merci beaucoup. Na yo non, d'abord ndenge oyambi nga na plateau, ça fait longtemps je passe plus. Comprendre, bato basengaka ngai, balobaka: "Wesa Badiango, ozoleka baémission te, pourquoi?" Comprendre, donc lelo ntango na ye, nayebi ke Kongo mobimba deya batali ngai. Mister Pakadjuma, artiste na bino, yeyo azali. Makambo abi ezali, nazosenga kaka na basoutien ya bamanager, ya baproduction. Oyebi ke artiste ya bino aza talentueux, Westa Badiango azali. Banzembo ya danger eza nango, eya nango na chambre. Comprendre, tolingaka tobimisa yango, topesa makambo. Donc merci beaucoup, ndeko na ngai nde oyambi ngai. Nabosani te, nabosani te Agwagwa, Papa Shukrame, Papa Shukrame nanga wanononono hehe. Nabosani te Papa la Joie, eh, Papa la Joie. Nabosani te Mokonzi Keli, eh, Mokonzi Keli susu nabosani te. Donc esalinga bien. Napesi masa na nga Mik Mak Mboti, DJ Dakazar, DJ Mbeli le club. Nabosani te Richard Kabala. Donc esalinga bien. Artiste na bino oyo, Mister Pakadjuma, tozali. Donc nabandeli société, lobi naza kaka bongo na Kikoli, centre culturel ya Maluku. Donc naza wana, bavrai chéri, babeau garçon, bozala wana mpenza, bomona banouveauté, biloko ya bien oyo nabombeli bino, okosepela. Donc merci beaucoup. Mon numéro ya contact mpona ya manager, mpona bato baza na besoin ya koproduire yo? Ah, nga numéro nanga linga bapesango te. Bato babenga ngai, soki andi bato ayo babengi yo, comprendre ate, bato babengi yo. Otisa badérange bao babenga ba une heure oyo nanga napesa oka mbote nanga naye baso eza yo. Donc nga sa napesa numéro, ah, numéro nanga alinga kopesa yango vraiment te. Bon. Oyo aza besoin contacte ngai. Na numéro eza affiché au bas de l'écran. Ouais, comme ça nga na kotransmettre Si, si. numéro ya artiste po biso moko toki badérangement. Nayebisa yo, moto obengo boye po apesa oka mbote heure nini? 23 heures 0 heure. Donc badérangement mpona kopesa mbote, koma na Facebook. Noble, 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 noble. Donc mpona mbote, koma na Facebook. Soki omoni ozokoma mpona makambo eza ke ya boulot, mwa production, mwa soutien, tout ça wana, okomi na WhatsApp, obengi. Soki toza na mposa oleka, okomi, obengi. Mais mpona mbote kaka, koma na Facebook na nkombo eza wana. Donc voilà, tokomi kaka émission Buzz de Star na Facebook directement, okozala na page na biso. Nabosani te, napesi mpe Bandal mpe troupe mbote. Nayebi mwana Beau Marché, Proto Bantu Manito. Nabosani te bamasa na nga to ya Beau Marché, Salon Moza na Beau Marché. Donc esalinga bien. One love, quoi neuf? Voilà, donc je salue comme ça maître et honorable Blanchard Mongomba, hein, donc le tout puissant de la Funa, honorable Blanchard Mongomba. Donc bonne chance pour les élections. Je sais. Braza, nabosani Brazzaville. Ah, pesa bata Brazzaville, c'est vrai qu'il y a une dédicace. Bon, soit disant si ça bon, yo continuer. Honorable Jérémy Yav, hein, depuis Lubumbashi. Honorable Jérémy Yav, honorable Jérémy Yav, tu dis que makambo bizoya. Donc tozozela toujours appel pour makambo tout ça. Bientôt peu nous serons à Lubumbashi. Nous savons que tosala yango bien, sans pour autant oublier espace chez Bi José na Bandal sur 8 décembre, liboso ya école Saint-Jean. Donc wana eza so polia bio. Si, si. Olia bio, restaurant, terrasse eza wana. Allez-y, bokende bolia, bozala déçu te, bozala vraiment servi par ye moko Bi José la reine. Donc Bi José la reine aza wana. Je resalue encore honorable Darin Mouchila, Peter Bams, Grace Kanza, propre établissement, Merkel Kanza, FKS. Donc à la réalisation, je salue le Dipro BH, Grâce Ngimbi, la Barcelone. Retrouvez-nous ce soir à partir de 19h juste pour je peux dire la rediffusion de cette émission. Et la rediffusion encore, c'est le jeudi à partir de 16h, toujours sur 1B Télévision. Et aussi, retrouvez-moi et Grâce Ngimbi lundi à l'occasion de l'émission spéciale Noël pour fêter, bah, fête ensemble. Donc voilà. Bakisa makambo wana désannoncer vite fait. Nabosani te Bobo Liziba na kati ya Brazzaville. Napesi su babizu makasi na vrai chéri Aisha, Aisha. Nabosani te vie na nga Roga Roga. Roga Missile. La missile quoi, masa na nga Saparo de guerre, Kumutima Saparo de guerre, babi Wamba Sasu Pomba, babi bato naliaka mbongo na bango. Donc merci beaucoup. Bato okota ti Pointe Noire. Eh, Babrel Mabiala, bazo ebele na biso. Bessa Gomez, mon papa, babi Pointe Noire, Bessa Gomez, babi bientôt d'ici là nakozala wana. Donc na grâce à Isha Bobo Liziba, donc ala mingi te tozoya. Donc na Avatar, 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 grand animateur, donc tozoya wana kala te. Amabi ezali. Donc retrouvez notre prochain numéro. C'était les vôtres, Gay Bora, le journal. Gay.